Parce que na enseignement na biso ya Bukongo balobi toza na 5 catégories de personnes. Toza na muntu nti, muntu miena, muntu mbumbu, muntu bulu, muntu mahanza. Toloba moto nyama, moto nzete, moto phénomène, moto minéré na moto oyo azali moto. Parce que na époque ya kala ancêtre na biso bazalaka na notion ya koyeba ke na kati na mokili oyo nga nazo vivre naza elongo na bandeko nanga. Soki moto autaka likolo akitaka c'est que tant moto asilisi cycle na ye na terre physique c'est ngela zonga ndenge ayelaki. Mais soki ezalaka ke moto akendaka kokufa c'est que moto akita te moto bakela ye. Mais bakela karakasi parce que koro moto pourquoi moto asa parfait ko leka bikela bunyonso. Parce que corps mutu eza composition ya ba matière nyonso eza na monde. Donc ba matière nyonso eza na monde oyo yango e composé mosuni ya mutu. Yango moni na bikela nyonso nzamba kela mutu azalaka parfait parce que nzoto mutu e composé ba matière nyonso e composé mokili. Parce que na kati nzoto mutu toza na mai, toza na moto, toza na mopepe, toza na mabele. Na kati nzoto mutu toza na pétrole, na kati nzoto mutu toza na mercure, na kati nzoto mutu toza na diamant, na kati nzoto mutu ezali composé na ba nyonso e composé mokili. Ensemble na milimo oyo ba créaka mokila mosuni. Tango ba créer parce que na surface terrestre eloko liboso ba créer na mabele ezalaka nzete ya mbila. Na mabele. Na mai nyama liboso ba créer ezalaka nzombo. Na zamba nyama liboso ba créer ezalaka gorille. Na niveau ya mupepe nyama liboso ba créer ezalaka aigle. Après ba eko créer ba nyama mosusu parce que lion ba créer ya suka parce que so ba créer lion ya liboso alingaka zanga biloko akolia. Donc nyama nyonso aliaka musuni ba créer bango ya suka. Ba créer ki bango nanu oyo ekosunga bango ba survivre na mokili ya musuni. Le mutu ba créer là na nzeta mbila. Mutu ba créer là mutu na nzeta mbila. Pourquoi nzeta mbila? Parce que nzeta mbila azalaka porte ya monde physique na monde spirituel. Parce que nzeta mbila azali positif azali négatif. Azali porte oyo milimo babandaki ko uta na monde spirituel po ba ya na monde physique esengeli ba defa karakasi wana po ba bimela na terre physique parce que na époque wana bazalaki na banzoto oyo basalaki te. Alors que c'est qu'il faut ba defa nzoto moko eza spirituel oyo ko pesa bango accès ba ya. So ba ninga bazonga na monde spirituel ba ko kotela kana nzeta mbila basali retour na bango yango komo na nzeta mbila azalaka na matanga bachaka ye na feti bachaka do azali bomo yazali kufa do azali positif azali négatif. Donc biso pe zali nenge balobaka Eli amataka likolo. Bon Eli amata likolo te Eli amata likolo te wana eza ba biloko na bango mais biso ba mate belé tozana tsakunevunda yekuta se disparaîtra en premier set na biso ayaka ko sala équilibre ya les trois bo tsaku mpandu nzinga o biso to benga tsaku o ayaki ko tangisa mokili lolenge nini bato sengeli batambola o ya viva mila mwana ya ancêtre na biso moko to bengi na koma ne Kongo nini o ne Kongo nini mabotami epa ya Nemake Bazulu abotami epa ya Nelukengo abotami epa ya ne Nzalampanda. Donc il va s'être na biso wana bazalaki na bonzambi moko bazalaki très élevé. Alors biso bazai belé ba o babunga tout bazai belé même mbengu akota na sia mai po ba yeba kalo ya immortalité batanga kango déjà comment mutu akoki ko se di akoti pe na monde des esprits na corps physique. Parce que cette na biso déjà bakoma ki élevé na initiation. Partout bozali na monde entier to continuer kolanda émission na biso bosolo na bonzambe. Émission na biso yango oyo tokutanaka na ba chef spirituel balobelaka oyo ezali spiritualité ya bonzambe. Tozali na posa ya koyeba vérité ezali wapi banani baza na vérité ya solo po kuna balobi matoi pasi. Tokomi na posa tokitana na terrain tokutana na ba chef spirituel. Ba chef spirituel neso tokutana na bango tozo solo la likambo oyo etali spiritualité bonzambe ya solo. Yango toza awa epa ya papa na biso chef spirituel ya DKZ akomeka lisusu ko continuer ko kundola lisusu bonzambe spiritualité a continuer ko pesa biso spiritualité ya solo alobela oyo ko senga alobela. En tout cas merci partout bozali ba mbote belé to ko senga na sima ya caméra ameka ko fongola biso poto mona invité na biso toloba oyo senga ki to solola. Merci beaucoup. Merci caméraman na biso The Best Cédric Atuyekula. Merci beaucoup na sima caméra. Nansi bomoni invité na biso lisusu ya lelo po batu balandi émission
bakomeli nga privé bokomela nga na privé te bokomaka mingi kuna na site tomona ba message wana mais bato bakomeli nga na privé trop yango moni nazongi lisusu lelo naye koluka papa po to continuer maso na biso mbote papa na biso mbote papa journaliste mbote na bandeko nyonso bazali kolanda biso na mokili na nzela ya bilili. Ok, merci okomatisa mwa volume moke po na régie kuna bazwa biso malamu to nayoki ba commentaire ya batu ndenge to continuer ki ba émission na biso ofongolaki mingi ba makambo ya molimo. Alors question liboso to kobandeleza boy composition nini o esala mokili ya molimo wana composition wana o tomonaka lelo ba chrétien balobi tokosambela kaka na kombo ya Yesu tokosenga kaka na kombo ya Yesu tokozwa na kombo ya Yesu mais tandis que na ba église de noir botalisaki biso bolobi tosenga epa bakoko na biso pokuna bango basengaka bazwaka est-ce que biso pe awa okomeka kotalisa biso composition ya mokili ya molimo wana ya mokili ya bakoko na biso eza ndenge nini to esalama ndenge nini en plus okobakisa mwa moke ndenge tosi bosengaka pa bakoko eza pe na ba réaction est-ce que bozwaka po ba chrétien baboya yango balobi bango basengaka na kombo ya Yesu bazwaka na kombo ya Yesu bino pe ndenge bosengaka bongo est-ce que bozwaka pe mutuna yango na papa. Merci beaucoup pour la question est vraiment malamu mingi. Alors avant de répondre Seigneur lina zonga mwa moke sima na composition ya monde ya ancêtre mpona kopesa d'éclaircissement ya réalité ya question parce que nazolobela siri biso siri boyindo nzambe na biso. Alors nakolika ete soki otali mokila mosuni oyo toza lelo okomona ba ordre na ba loi balobi mokila mosuni eza photocopie ya mokila molimo. Mokili oyo ya mosuni eza photocopie ya mokila molimo. Soki mokila mosuni eza photocopie na mokila molimo lelo na mokila mosuni toza na oyo aza na mutu ya mboka président de la république mais na nsima na ye aza na premier ministre aza na ba généraux aza na ba député aza na ba gouverneur. Alors même na bokonzi ya nzambe eza ndenge moko. Alors différence moko ezali na bokonzi ya nzambe na bokonzi ya mosuni. Na liboso mokili oyo ezalaka dirige kaka na ba génie oyo na bato mosusu bamonaka ngo lokola qualification ya kombo moko ya bondoki soki balobi kisimbia na balokota na biso mingi ba génie. Alors mokili ezalaka dirige na ba génie tant mokili ezalaka dirige na ba génie na monde ya molimo tozalaka kaka na monde ya ba génie. Monde ya bassin exista te. Place nini monde ya bassin eya na place monde ya bancêtre eyela po lelo biso bayindo to banda ko dépendre epa ya ba ancêtre na biso to epa ya ba génie na biso. Tangu tolobaka nzambe tangu asali mokili parce que nzambe azali oyo apesaki plan mais bato basalaki mokili oyo ezalaki ba génie bakomposaki mokili par rapport à la plan oyo nzambe apesaki parce que nzambe aza lokola ingénieur ba génie baza lokola ba maître maçon. Alors soki olingo yeba pe secret ya ndako wana oza capable de retourner na ba maçon parce que bango bayebi ndenge nini ndako wana etongwamaki na mayele oyo ingénieur apesaki. Parce que nini ekoleka ntango nzambe asali mokili oyo esalemi banzete banyama tutu esalemi na ntango wana mabe exista te. Mabe emizalelaki mezalaki ezalaki nano na fonctionnement te to mabe banda kosala na kati ya monde parce que bato bakomettre mabe wana na activité na bolamu wana bazalaka nano te. Esangaki il faut bacha moto bacha ekelamu moko ekozala parfait likolo ya bikelamu nyonso parce que na baenseignement na biso ya bukongo balobi toza na 5 catégories ya personnes. Toza na muntu nti muntu miena muntu mbumbu muntu bulu muntu mahanza. Toloba moto nyama moto nzete moto phénomène moto minéré na moto oyo azali moto parce que na époque ya kala bancêtre na biso bazalaka na notion ya koyeba ke na kati na mokili oyo nga nazo vivre
naza elongo na bandeko nanga donc c'était mbisi tout bazalaki ensemble na bancêtre na biso parce que soko landi na entre na science botanique tant tozalaki tant tobando tanga balobaka la place respire la plante mange donc nzete apemaka liaka or ke eloko nyonso eliaka epemaka seke na kati na bombi bomoi aza na vie mais vie aza nango ezali différent na bavie oyo misusu bato mosusu baza nango parce que eza mpe na bamwa baréalité mo ebele okomona moto mosusu alobi ke nyama akanisaka te nyama arezonaka te mais eza archifaux parce que soki oza liboso ya soso to mbwa mais kaka ongunzama salaka mouvement ya kongunzama okomona ke mbwa akosala nini aokima soki sikoyo natuni keso nini esali mbwa wana kima seke mbwa wana raisonne ke moto ndenge angunzama alingi azwa libanga abambanga seke na parti ya nyama mpe eza na parti moko ya raisonnement or ke parti nyonso oyo epasaka na kati ya moto eza parti oyo nzambe abomba na kati alors ntango mokili oyo esalemi tata akitisi bancêtre na biso ya liboso na mokili ya mosuni oyo tobengaka na nkombo ya nemaungu parce que na kati na bango nde esali apparence ya koko nzala mpanda na koko nkengeli fumu parce que nemaungu azalaka mwasi na mobali me bazalaka moko wana totie entre parenthèses moko nzoto moko yango te toyeli mais tango base divisa nde ebimisela biso nzala mpanda mobali kengeli fuma mwasi alors tango bakitisi bango na mokila mosuni na époque wana bancêtre na biso ya liboso bazalaka na ponte malembe papa tokeno mwa malembe po place ano niati obi tozo fongola composition ya mokila molimo c'est-à-dire faut oniata bien bato bayoka tango akitaki autaki likolo akiti mbala moko ye mutu moko po toyebi na Bible bakomi nzamba salaki nde mutu asali mutu na mabele papa afuli pema siko oyo ndenge ozobeta boye autaki likolo akiti mutu mobimba to basalaki ye ya kosala to phénomène nini ezali pesa fongola na soki mutu autaka likolo akitaka c'est que tant que mutu asilisi cycle na ye na terre physique esengeli azonga ndenge ayelaki mais soki ezalaka ke mutu akendaka kokufa c'est que mutu akita te mutu bakela ye donc bakela karakasi parce que koro mutu pourquoi mutu aza parfait koleka bikela nyonso parce que koro mutu eza composition ya bamatière nyonso oyo eza na monde donc bamatière nyonso oyo eza na monde oyo yango composé mosuni ya mutu yango moni na bikela nyonso nzamba akela mutu azalaka parfait parce que nzoto mutu composé bamatière nyonso oyo composé mokili parce que na kati ya nzoto mutu toza na mai toza na moto toza na mopepe toza na mabele na kati ya nzoto mutu toza na pétrole na kati ya nzoto mutu toza na mercure na kati ya nzoto mutu toza na diamant na kati ya nzoto mutu ezali composé na banyonso oyo composé mokili alors nini yaki koleka parce que tozo pesa notre explication comment monde spirituel ezalaka composé alors tango tata a créé monde physique ensemble na milimo oyo bakreaka mokila mosuni tango ba créer parce que na surface terrestre eloko liboso ba créer na mabele ezalaka nzete ya mbila na mabele na mai nyama liboso ba créer ezalaka nzombo na zamba nyama liboso ba créer ezalaka gorille na niveau ya mopepe nyama liboso ba créer ezalaka aigle après ba ko créer ba nyama mosusu parce que lion ba créer ya suka parce que so ba créer lion ya liboso alingaka zanga biloko akolia donc nyama nyonso aliaka musuni ba créer bango ya suka ba créer ki bango nanu oyo ekosunga bango ba survivre na mokili ya musuni alors nini eko salema tangu ba créer mokili ya musuni esenga ki ba créer kapita doneti oyo ako commander bandeko na ye oyo akozala maître na bango lo mutu ba créer la ye na nzeta mbila mutu ba créer mutu na nzeta mbila pourquoi nzeta mbila parce que nzeta mbila azalaka porte ya monde physique na monde spirituel parce que nzeta mbila azali positif azali négatif azali porte oyo milimo babandaki kouta na monde spirituel po baya na monde physique esengeli badefa karakasi wana po babimela na terre physique parce que na époque wana bazalaki nano na banzoto oyo basalaki te
alors que c'est qu'il faut pas défendre nzoto moko eza spirituel oyo kopesa bango accès baya so baningi bazonga na monde spirituel bakokotela kana nzeta mbila basali retour na bango yango komona nzeta mbila azalaka na matanga bachaka ye na feti bachaka do azali bomo yazali kufa do azali positif azali négatif. Alors tant que ba créer mutu na nzeta mbila ba créer ka mutu mais mutu ana ba créer azalaka mukolo te parce que ye moko nanu tata abandaka nanu na inconscient après tant abandi na conscient azui conscience abandi komata composition ya mutu ezali composition ya ye moko nzambe. Tango mutu ba créer ye ba créer ka corps moko ezalaka ya mwana muke donc tout un bébé hein tokolo ba corps moko ya bébé et ko sala ke corps wana ezalaki na vite ezalaki ya kokufa parce que porte centrale na nzoto ya mutu ezalaka motolo yango komona soki mwana za na kati nzoto alibuma mama kolia na ye nyonso ezalaka na motolo na ye esanganaka na ya mama yango esalaka ke mwana wana akoka kovivre. Donc motolo mutu ezali porte centrale oyo esprit ya mutu ekotaka mpe ebimelaka na ba différents enseignements oyo tozoloba eza na bagra initié ngunza oyo bayebi bazolanda. Alors problème eza nini toyoleka mwa mbangu mpo quand même to kita tolinga nano avant to kita tozala na compréhension na likambo tosa voilà nini ekosalema nzoto wana bakreaki ezalaki ya kokufa esengaki ifo fox moko euta na monde invisible to na mokila nzambe et traverser monde physique pour ekota. Alors molimo wana eutaki na kati ya soleil énergie wana eutaki na kati ya soleil tata sali kalikila lobi soki elongwe na soleil ekoti vers na kati ya nzoto oyo basali nzoto wana ekozika parce que akokoka ko supporter capacité énergie wana te pour akomi faible esengeli ba diminuer température nango nenga ka kure uti na inga kuna tango ye ekoya te bala moko na bandako esengeli koma na cabine asali réduction apandi na kati ya bandako. Alors ba fort énergie wana tango uti na kati ya soleil ezalaki na forme ya étoile moto moko boye et traverser comme dans tant que côté dans nzeta mbila et traverser tant que côté nzeta mbila a diminuer taux ya vibration nango et traverser bazwaki mwana wana bazwi motolo na ye ba négocier ngo na nzeta mbila tant que traverser nzeta mbila a réduire énergie oyo autaki nango likolo mbala moko et traverser na kati ya mwana wana komi réanimé. Alors milimo wana ba ekoloba ke tito zelela mwana oyo akola ekolia biso ta parce que tozana misala ebele batali parmi bandeko na ye na mokili boye baye komona ke ezana ndeko moko oyo azali na capacité ya kobokola ye oyo akoki a peu près bakokana na makanisi mais ndenge moko te gorine tango bazwi mwana wana bakouvrir ye na bapoile bapesi epai ya gorine tango bapesi epai ya gorine amonika lokola za mwana gorine abo parce bakoko na biso yambo mabele ya liboso bamele ezalaki mabele ya gorine. C'est pour cela langue ya liboso balobi ezalaka langa baliambo yango omoni ngunza soki okomi na dimension ya sainteté oza na facilité ya kosolola na banyama na banzete na nature parce que bakoko na biso ya yambo basolola na nature vu que biso toza ba descendant na bango na kati ya bamakila na biso tozali na baparti ya ba donné wana oyo soki mutu akolisi bonzambe aza capable ya kolamusa basasaso wana akomi mpe kosolola na banyama na banzete na nature nyonso en général. Alors tango ekosala ndenge wana vis-à-vis ke mwana wana oyo wana bengama na kombi ya nemaungu azalaka différent na nyonso na bagorine tango aye kokoma na l'âge de 9 ans aye poser question aye komona aza na deux pattes abandaki kotambola lokola bagorine mais kokoma na tambo ko makanisi na ye ezalaki pena avancer abando tambo makambu na ye ezobala na susu te na ya bandeko na ye donc asima nango aye koloba ke pourquoi naza différent neti bango effet kaka ya kozwa conscience ke aza différent yango tolobaka mutu oyo alinga bika esengeli ayebaka aza na problème mutu oyo amiyebi te kaza na problème ato bikisa kobika te mutu amiyebi kaza na problème yende abika parce que mutu abandaka komituna mituna par rapport ya vie na ye ndenge ezotambola eza déjà bandela réussite mais mutu oyo azovivre amiyebi te étape ya vie azopase ata bando semble lelo ti loba obika neti entre parenthèses ça baenseignement mosusu. Alors ekosalema ke
tango koko na biso wana ne maungu ya liboso eko koma na l'âge de 9 ans eko mi poser question pourquoi naza différent milimo oyo wana bakopozaki Caracas wana basalisi apparition pour la deuxième fois balobeli que non oza différent parce que oza mibale mena moko atuni bango koma alobi bon bayebise tourner nzeta mbila tanga tourner eza banseignement moko ba chef spirituel ebele ba pesa te ba ekoma ba secret mais tout ça un moment au mutino se sengeli quand même à comprendre les réalités alors tango a tourner nzeta mbila a tourner calculer mutu akoli place mongo na ba gorine quel niveau ba tourner nzeta mbila ayango moni soki moyindo balobi ke no babokola nebe to yoka ka benjiri moko ezali loko moko mutu un noir à cause à l'étonner parce que tozala ka berger pas ya bagori c'est pour cela que mona na kati ya mangoma na biso tozana ba mibeko epekisi biso kolia likako kolia gorille ezali parmi ba cause oyo tokenda kana ngo on a zolo beza réalité oyo ya biso alors ni ne ko salema tangu ayeko comme à l'âge de 9 ans ancêtre wana asali apparition ba bie wana banzambe wana basali apparition ba ange wana ba mbasi tobengaka ba ange mpona kopesa compréhension na bato bazo landa biso tango baye babisi bango tango tungune nzeta mbila bakaboli bango bapesi mobali ngambo mwasi ngambo yango mone pa na biso nili pare okoyoka ke no tango koko na biso alalaki tango alamuki alobi ça c'est la chair de mes chairs ne ezalaka te parce que biso bazalaka déjà na conscience que to existaka mais différence ezalaki ke tango bakaboli bango parti ya mobali nde ezalaki avancer na bomoto parti ya mwasi ezwaki ma retard mwasi po koma na vitesse ya pensée normale ti ayaki kokoma na l'âge de 12 ans mobali à partir ya 9 ans kawana tango bakabolaki bango déjà mayele emizalelaki alors baye ko benga ye nzala mpanda elingo lo bakaka posa ya komiyeba parce que nzala eza posa mpanda komiyeba nkenge lufuma nkenge wana eza reine lufuma eza libote na langue na bito reine de beauté parce que bacetre na biso ya liboso tangu balongwa na étape wana ba mi komi na étape ya bomoto eza na moto moko te ya moyindo na mokili oyo akolekaka bacetre na biso ya liboso na kitoko parce que kitoko oyo toza nango lelo eza ba miette to hérité pa na bango bazalaka très très joli très beau donc banzoto oyo toza nango eza bakora ba malade parce que ninjala panda bano peser 700 kg 700 kg kenge le fuma bano peser 500 kg donc calculer bazalaki modèle nini ya mbinga mais oyo toza nango eza bakora ba malade parce que biliali oyo to komi nango lelo edimine biso vitamine nzoto alors bakoko na biso wana ya liboso tango bayeko koma na l'âge wana ba milimo na biso wana babandi ko enseigner bango babandi ko tangisa bango comment bako fanda na mokili comment bako vivre comment ti yaki ko sala temps ti baso sala nyonso wana monde ya bacetre na existé te tozaka na monde ya ba génie na bacetre o basa physique elingo lo baketango baso sala ba demande na bango parce que même na façon ya losambo na biso bangunza eza te ndenge moko na ba chrétien parce que na kati ya religion na biso nzila Congo bacetre na biso babandaka ko sambela te babandaka ko sala ba invocation na ba chant de pas na biso ceux qui baza na posa ba kota en communication na ba divin na ba divinité to na ba entité ba ko sala ba invocation na ko yemba okomona lelo oyo na ba différentes villages na biso eza na ba rythme soko ke na net biso na ba Congo okomona eza na ba rythme moko ancestral donc ba rythme wana ezobeta ma ya bamboka okomona pe bato bazwi mpeve eza tilelo bato bazwi mpeve ezali façon ya kokota na contact na bancêtre na biso alors méthode oyo ya kogangaka kobelalaka eza méthode christianisée oyo baye nango ba représentant légal oyo batelemi na kati ya mangomba ya nzila Congo pe ba copier photocopie wana moye balakisa bato ndenge nini bakoko na biso basalela po bazala en communication na ba oyo ba président liboso na bango babombi yango ekomi kaka yaka fukama belela ganga me bato bamona biyano ezate parce que soki ba chrétien ba belela ka lokola bango parce que ça lolenge na bango mais biso toza na lolenge oyo biso bakoko na biso basalela te donc poto avancer na spiritualité na biso esengeli tozongela bo biso nyonso
oyo esalaki keno soki bakoko na biso po bakota na communication na ba oba présidaki liboso na bango bano chaka mutu na se makolo likolo c'est que biso pe il faut que mutu na se makolo likolo soki ba centre na biso ezalaki avant bakota communication il faut balala c'est que biso sala ni il faut to lala mais ce que lelo to komi na kingunza ya photocopie de toza bangunza mais soko tali d'ontologie kingunzisme o tozo salela ezali purement ancestralité ezali photocopie oyo ya ba mindele te ba loposo pembe alors na époque wana ba ancêtre na biso monde des ancêtres existait parce que bazalaki vert le temps bazo sala donner mbala moko et que likolo basali ba pariso ba solo na bango parce que ba ancêtre na biso ya liboso avant mokile beba ndenge za lelo babandaki kolia esika moko na bambasi oyo bango babengi ba ange kolia neti biloko nini biloko bolambi boyi non ezakaka signe parce que mutu tango auti na monde spirituel aye na monde physique c'est qu'il faut adapter na mokila mosuni tango azongi na état initial na ye kuna ezalaka na soifité posa te mais tango akoti na nzoto akomi na posa kolia posa komela soki milimo wana bando ya tourisme na mokila mosuni na nzoto oyo c'est que sengaki il faut balia po nzoto ezwa force ya kofandela na mokila mosuni donc bancêtre na biso baviva place moko na ba masi oyo na kodefa lokota bolimbisi na ba ange ba archange po bato ba comprendre parce que mokili ya moment wana nzambe azalaki na kati ya peuple na ye lelo nzambe se détaché na peuple na ye parce que mabe ekomi trop mais na l'époque nzambe azalaki na kati ya peuple na ye donc azalaki ensemble na bikelamu na ye mabe wana oyo esalaki ke nzambe akoma mosika na peuple ezalaki mabe nini non mundele amemeli africain mabe moko mais baafricain mpe bakometa mabe avant mundele ayo basetre na biso mpe basala bamabe bon tokoloba vérité parce que soki tolobi vérité te kozala passe bakoko na biso mpe bakometa bamabe presque na émission elekaki nalobaki mabe ya liboso bakoko na biso basalaki ezalaki na Zimbabwe oyo na expliquaki ntango Zimba ibuyidi eza déjà parti ya barègle mabe ya mibale bayaki kosala ntango bazalaki na bamanianga kote oyo eyaki kokoma na moment moko basetre na biso bakataki contact na nzambe bakomaki kokroire kaka na baobjet oyo bango moko bacréé ezalaki bikeko eza na baréalité nango mais bakomaki baremplace yango sikoyo na place ya nzambe moyen ezala pont ekomi yango ne nzambe yango esalaki keno manianga eyaki kopetre mwa baréalité moko boyo etraversaki bango balongo manianga bakende kotonga na mbanze kongo parce que na manianga mabe moko ekotaki ezalaki na ancêtre moko tobengani tutiliatia ye nde atendraki na dimension moko très élevée po akufa te aseparaître amata likolo physique le biso déjà esi esalema kala na bancêtre na biso wana tuti entre biso pe ezali ndenge balobaka eli amataka likolo bon eli amata likolo te eli amata likolo te wana eza biloko na bango mais biso bamata ebele toza na ntsakunevunda ye kuta se disparaîtra en premier set na biso ayaka ko sala équilibre ya les trois botsaku mpandu nzinga oyo biso tobengaka ntsaku oyo ayaki kotangisa mokili lolenge nini bato esengeli batambola oyo aviva 1000 ans mwana ya ancêtre na biso moko tobengi na komba ne Congo nini oyo ne Congo nini babotami epai ya Nemakeba Zulu abotami epai ya Nelukengo abotami epai ya ne Nzala Mpanda donc bancêtre na biso wana bazalaki na bonzambe moko ezalaki très élevé alors biso baza ebele bao babunga tout baza ebele même mbengu akota na se ya mai po bayebaka loi ya immortalité batangaka ngo déjà comment mutu akoki kosedi akoti pe na monde des esprits na corps physique bancêtre na biso déjà bakomaki élevé na initiation alors nini ekosalema ntango bakoko na biso wana bakufi oyo ya liboso parce que koko na biso oyo ya liboso wana base disparaîtra nzala mpana ekengeli fuma bakufa te babunga alors nini ekosalema ntango sikoyo bakoko na biso babandi kokufa esika monde ya bancêtre na biso ebandi kozala sikoyo composé ntango moto akufi bakundi motu ntango bakundi motu esika oyo mikuwa ya motu ezalaki eza esika wana mpe molimo na ye ekozala na facilité ya koyaka maitre fois mpona korépondaka na badifférente baréponse yango moni na bavillage nyonso na biso cimetière ezalaka na entrée to na suka ya mboka
bakoko na biso batia ba cimetière wana na tina pona ko protéger ka village contre l'ennemi bakoki ko ya physique to spirituel. Alors tant sikoyo bakoko na biso babandi ko kufa monde des ancêtres et comme isko ko za la composer. Parce que mutu a outi na ba différentes tezo, na ba différentes dimensions. Tango a traversé le monde physique a bengami humain to mutu. Tango akufi karakas oyo ye alati ekotikala. Mais molimo oyo eko etamusaki nzoto wana ekozonga neta ya bonzambe na yango, neta ya divinité na yango. Alors nini ekoya kosalema? Tango sikoyo bana baye. Po bayeba mokili oyo bango baye ezalaka ndenge nini ekopozelema ndenge nini esengeli batuna batu oyo bazalaki liboso ya mokili wana. Donc pardon, à part monde des ancêtres nengo lobi composition nango monde ya ba génie ezalaki déjà autant batu bandi ko botama ba esprit wana o ebotamaki eutaki na monde nini po era na monde ba ancêtre ezana non mokili o ba esprit o ebotamaki eutaki na monde parce que mokili na moment wana ezalaki kaka na le créateur ye moko na ensemble ya ba génie. Banani siko babandaki ko botama ne eza ba génie babandaki ko uta na monde spirituel pona koya na monde physique. Voilà ba olata ba corps o bazo botama makomo botama voilà makomo botama po chaque génie esengeli atika connaissance to dona ina mokila mosulu. Donc gouvernement ya mokili ya molimo na biso bakomi siko koya ko bota. Donc soki kuna eza na esprit moko asimbi santé akoya kobotama na corps physique. Tango akoya kobotama na corps physique yesko akoya na do ya guérison. Tango akoya na do ya guérison bana ye akobota bako hériter likabo wana ekomi kokende oyo azalaki na bilembo ebele bana wana siko babotami wana tango bazokufa baonde bakobaki na monde ya ba ancêtre no bana banzoto na bango etikali na mokila mosu na loba milimo na bango ekofanda te na monde des ancêtres mais ekotraverser monde mususu. Comment ezalaka nazokende yango na tokei comment existaka tango sikoyo bana ba descendant na bango baye tango baye baye kokuta déjà bancêtre na bango babongisi mo babiloko ebele ezalaki ya malamu mais comme akina bamoma moko boye alinga sala likambo mwazo apena précision ezate akesko yo na tombo ya koko na bango moko ake exemple nazo pesa eza na koko moko ye azalaka mingi di domaine na kolamba ponda madeso nazwi biloko na biso na Kongo parce que eza na mwana moko aye asa na difficulté kolamba ponda madeso wana bon mais ayebi ke non tout ça na koko moko azalaka mingi na kolamba pondu ya madeso akosala nini akokende na tombo ya koko wana parce que basete na biso banoyebaka ke mutu akufaka te me mutu ase décomposaka. Donc ezali nzoto mosuni ekobeba po nzoto molimo ezwa dimension mosusu mais nzoto wana ya molimo ekomi esika oyo bako canaliser énergie na ye place eza po eya po pesa bango réponse parce que tout ça liboso ya etando mo to pesa ba pratique ezate mais ba tsoki ba yende bakozwa comment mutu akoki kota contact na ba centre parce que eza kutulika mbote o eza non facile eza eloko moko bosali lelo après parce que mutu nyo se pesa milaye mais tu repères te na kati etando parce que tu as na partie moko ya mabomba mi ya religion na biso il faut ko bomba. Alors pour battre belba quand ça va religion de la Congo ezaka kana buzo bo que tu as une grande partie initiation oyo lelo batu bazo luka rose kwa maikari kuna bazo futa batu parce que kuna za religion ko defa mais pas na biso bafuta kanima kila mutu kuna ezali kaka ko tambola na libeko ko sala mabete pour garder contact na ba ancêtre na biso. Alors nini eko salema mwana wana kena tombe tango kena tombe akomema biloko akomema parce que ake esika nzoto ya ancêtre nezali il faut ayeba ancêtre ne tozalaki physique nini yango abandaki kolinga nini abandaki kolia parce que okokende ko collaborer te na molimo ya koko na yo omemele biloko tango azalaki na mosuni na bando lingaka te oko désactiver énergie na ye ekozala mingi bien so banolia pona madeso memele pona madeso so banolia o memele wangila tango akokende mwana wana kosala présentation obiso tolobaka ba clan to baluvila apesi ngai kingani na bimeli na boye na eli boso na okoko tala boye tango akosala appel na corps wana ekosignaler molimo oyo elataka nzoto
que tala na mokila mosuni eza na likambo moko boye ezosengama il faut yosa nini ok parce que wana ekozala kaka esika koro ezali mais molimo ezalaka kote mosusu alors ekosala nini molimo wana kote azali na sentiment te azali na sa c'est pour cela même ndenge bazokundela bato basete na biso bakundela mutu ndenge wana te parce que basete so nokundaka mutu akolala te abonokundaka mutu akofanda soki aza roi bakokunda kotele mpo abundela mboka te parce que mutu azali akolala soki osala pele na ntombi na ye akozala na difficulté ya korépondre eza kaka neti mutu azwi pongi banda soki okolamusa ye mpo arépondre esengeli anioloka abenda maboko donc eza mama makambo eza ebele mais soki ndenge obi kokunda kovanda ose cercueil mpe eza mabe non bakokela biso bakunda bato na cercueil te parce que cercueil ezalaka nano prison cercueil omoni cercueil ezalaka nano prison mutu il faut bakunda ye nzoto nefenge esengeli ebalana na mabele mpo akende kobakisa vitalité na mabele olandi wana totie entre parenthèses parce que lelo oyo tozali na modernisation mais lelo soki bosali yango bakolobi bozangi mbongo soki bamonaki ndoki bongo bamusulman tuparete toyokaka ke bakundaka bato na bango na balolenge wana totala nano kote tozokende tokokoye parce que nyonso ekozala na bamoma nango okolikaki un jour mpe eloko wana ekoki mpe kozonga tokoki mpe okunda bato bongo eloko wana ekozonga soki afrique ezongi na systeme nango parce systeme oyo eza lelo eza ya systeme africaine te mais soki afrique ezongi na systeme na yango esika nyonso ezosouffrir afrique ekosila nango parce que toleka nano alors ntango mutu basali appel akoya ntango akoya vis-à-vis mutu wana komi déjà esprit na époque wana Afrique nano ebebi te ezalaki ke okomona espoir esali nini eapparaître ebimi physiquement elobi mais ndenge déjà Afrique ebebi Afrique esumuka tokoma komona nyonso bandoki basalelaka soko na banzela mibale soit bakoya na ndenge rêve soit oyo bazalaka na don ya kozakama bakoincarne na banzoto ya bato wana apesi formule kingai kingani po bolamba pona madeso eza ifo boche madeso na moto ebeli betuti pondu apesi bino tango bosali bolambi azongina tango akozonga atiki corps na ye espesa nini ebimesali nini ezongi esika moto asenga susu na nzambe ye moko parce que oyo liboso banosengaka na nzambe vers parce que na moment wana bazalaki na ponte na monde des ancêtres le monde des ancêtres nano exista te moye bazala na bato bakosenga eza te yango banosengaka direct ntango monde des ancêtres existé contact ya bato na le créateur esali neti kokatana te na kokatana mais esali neti ekomi na mwa esikale moko avant oyo atteindre ale nyonso oyo mutu akoluka na mokili ya mosuni esengeli azwa yango na baoyo baprécédent na mokili ya mosuni donc yango omoni ke no tina ya monde ya ba-ancêtre na biso ezali mpona koyeba mokili oyo toye lolenge nini emizalela parce que biso toye lelo mais oyo ezalaka yambo bango biso toyeba esengeli totuna bango parce que bango nde bayebi ndenge nini mokili exista olandi donc biloko yango esalemela ndenge wana yango ye kosala keno na kati ya bareligion nyonso ya bato na mokili mobimba oyo tozomona bazali na baparti na bango ya bacontact na bacentre na bango ezali totalement obligatoire ezali kaka likambo moko oyo bamemelaki yo moyindo mpona koboma yo kiboyo mais pa na bango basalelaka yango soko ke lelo na poto okokuta bacimetière ya ba 1800 ba 1700 ba 1500 oui ezali batiango kutu na kati ya balopango ekoma enclos pourquoi bazwaka likanisi koboma bacimetière wana te ndenge biso tozobomaka oyo ya biso bayebi ke no au fur et à mesure mikuwa wana ekowumela ekopesa bokasi na bana na bango na bakozala na mokili ya mosuni mais ntango bana na bango bazodétruire mikuwa bacentre na bango c'est que bazala soki na basoutien spirituel eza te siko tokokoma na impossibilité ya koyeba mokili oyo ndenge ezalaki tokolinga toluka oyo ya bango mais tokokoka mpe te parce que lolenge na bango eza lolenge na biso te Matondo. En tout cas tous abonnés na chaîne na biso DMV TV makambo za makasi nansi oyo ekomi ba cours oyo place bolanda osimbi papier osimbi biki po
kosala fierté oyo eza court ebele bato baza na bandako ebele bachef spirituel tozokutana na bango mais badegré ya baconnaissance ya baspiritualité oyo tozorapa papa toyebi te aza moto akufa lamuka to ndenge nini mpo motu fa beta biso masolo fo eza akufaki ake nanu bato baleli ye bayebisi makambo aye donc nanga moko muna otuna baquestion ezombuye ngai papa bolimbisima moke ndenge tomonaka na baéglise de Nzila Congo église de Noirs en personne en bref bosalaka mingi bantsamba bamakazu baluzibu batondo bozala babiloko mo bosalaka wana botomona moto osala cérémonie azwi ntsamba eza sacrifice to nini mpoza bato mosusu babangaka oyo eske azosakrifie mutu to nini signification ya babiloko wana okoloba nini place wana milimo na biso baliaka biloko eza physique te mais baliaka bavie to baénergie eza na kati ya biloko parce que molimo esengeli olie sango ozolanda molimo esengeli osokola yango molimo esengeli oprotege yango parce que molimo soki azolia te akozala na bolembu to akozala na mwa badifficulté nazoloba molimo ya nzambe te parce que motango akoti na mokili ya mosuni akomi na incapacité parce que biso bato tobelelaka oyo mokili mobima parce que même oke ata na ngambu na bango okokuta bapaster bato basalaka okomona bahuile d'olive babougie basalaka mpe oyo ya bango basan tutututu eloko moko nalingi na meka mpe kotalisa na bandeko mosusu balanda biso ngunza oyo babengi ngunza akoki komela ntsamba te ngunza akoki kolia likasu me oyo ya rouge te oyo ya pembe parce que makasu ezalaka mibale ya rouge na ya pembe pourquoi ngunza akoki komela ntsamba te soki otuni bachef spirituel ebele pourquoi na biloko biso tosalelaka na Nzila Congo eloko oyo ebendaka milimo rapide ezalaka masanga mbila parapi biloko nyonso eloko oyo ekotiaka biso na contact rapide na baesprit ezalaka masanga mbila explication ekozala mwa passe mais vu que eza ya kobomba te nzete ya mbila physiquement soki tolongwe nano na barete mosusu soki toke aza mutu lokolanga nzete ya mbila na kati na ye aza na vie eza na esprit evanda aza na esprit mbila nzete mbila pesa na esprit eza na esprit eliaka te epemaka parce que nzete ezalaki moke ezokola soki nini ezokolisa yango aliaka baparte ya misisa na ye yango eliesaka ye soki ntango eloko ezolia ezobouge na kati nango seka aza na bomoi soki aza kokufa ifa kweya ti eloko nyonso oyo evivaka oyo eza naturel na kati na aza na esprit sikoyo nini nyama nyonso kila ba science bato batangi na ba science babinyama zaka na instinct nyama za na esprit non wana ezali science physique mais eza science spirituelle to on appelle ça science spirituelle eza physique parce que bakoko na biso batalela likambo te na miso ya mosuni batala likambo na miso ya molimo bango balingaki basala makambo ezalaki au-delà oyo mundela asali ezali ba chose mais bango basalaki ba extraordinaire tozoyoka bandeko tozoyoka papa ninga sikoyo nini esalemaka nazopesa mwa explication moko po bazwa masanga mbila ezalaka na toute une procédure elekaka wana il faut kokata nanu ramo ntango okati ramo odetache neti parti moko ya bomoi na ye na ye akwei okosuka wana te il faut otobola otoboli mpena nzete ti okokoma na esika ya kobimisa mobesu kibobesu bopota il faut azoka ntango akozoka kobimisela yo makila ozolanda donc ntsamba ezalaka makila ya nzete ya mbila ezali esika oyo ami ya mbila efandaka lokola mutu na kati ya nzoto na ye esika ami efandaka eza na makila soko makila ya nzete ya mbila ezalaka ntsamba yango omoni soki tobwaki ntsamba na mabele ezalaka na facile ya kokotsa biso na communication na monde des ancêtres parce que ezali makila ya ndeko na biso moko na monde ya nzete donc ndenge kaka na bakretien balobaka okoki kolekisa su mote mpo yesu déjà lekela biso tobwakaka makila ya yesu te nazomema na mwa compréhension oyo mpe bazolanda bakretien mpe bazolanda bisoyolingaka mo te me bakretien bazolingaka eloko wana te ozolanda nalingaka eloko wana te tobwaki nsamba bobwaki molimo ya nzete bwaki molimo toye liboso na bino toye kopesa bino mbeka ya molimo oyo
parce que biso topesaka molimo ya moto te sacrifice ya moto te ndenge bango bapesaka ya bato epa na biso sacrifice ezalaka nzete eza nzete bafruit boza ça dépend ya badimension mais nzamba mpe toza na deux sortes omona bato ndeko mosusu nzete eza ya kotelema atobola abimisi nzamba ndenge opesa inspiration mosusu baza bakati nzete ekwei nzamba oyo nzete ekufi eza na makambo mosusu basalelaka yango na nzamba oyo ekwei na kati ya nzete eza de nzamba différent parce que wana ekomi bopoli ya nzete ya mbila mais wana ezali bomoi vivant ezali de okosalela nzamba yango le même procédure te de sengeli baexplike yo oyo okosala yango osala yango bo eza nano mpe différent alors nini ekoya kosalema ntango moto sikoyo yo moto parce que na kala nzamba ezalaki soki moto abuki nzamba parce que nzamba na kala ezalaka autorisé te na moto nyonso ifo abuka nzamba ezalaka na bafamille oyo bazalaka réservé babukaka masanga mbila na bavillage olandi do ezalaka na bafamille oyo do yo soko oza na kati ya famille wana te soko misali nzamba ifo bakanga parce que ezalaki biloko oyo ezalaki réservé na baroi na bachef de la famille na bato moko bazali trop respecté na kati ya mboka ezalaki te eloko oyo lelo ekomi keno botyengo wana moto akomi komela yango komona ke bandeko nyonso bolanda nga bangunza bosala constat oyo soki moto amelaka mingi nzamba aza ngunza akozala na perte ya bandoto soki moto amelaka mingi nzamba mutu wana soki aza mosali ya molimo ndenge ekoma na difficulté bando kosala ekoma na barati et puis eza na chef spirituel moko te ya munene nalobi te biso toye lelo mais bakulutu na biso ba oyo toyebi okomona te esika moko bafandi azomelelo nzamba botuna bango pourquoi bomelaka nzamba te mais mutuna mosusu eza place na likambo ya nzamba tomonaki ntinu toutaki feti ya mangengenge mais bino bozalaki wana boyebi ke nzamba eza bamelaka yango te mais na feti wana tomoni bakotisaki babido ya banzamba mpo bato bamela mpo na nini te kointercale lokola kopesa bato ta basecret non ezalaki na bachef coutumier bazalaki wana non bachef coutumier ezalaka autorisé mpo na bango eza autorisé ozolanda parce que bango baza batan fumo ntango abimisaki nzambo wana eza tout à fait normal parce que ezalaki na présence ya bachef coutumier il faut yamba bango na masango bokoko mpo apesa bango valeur oyo esengeli akoyamba bango na bagite mpo na wana eza nango mabete alors nini ekosalema biso baafricain topesaka sacrifice ya nyama ya mutu te quelle que soit dimension ya eloko oyo ozoluka quelle que soit dimension ya objet yango ekotikala jamais kosenga yo makila ya moto milimo na biso bisalelo na biso esengaka mingi oyo ezali biloko oyo ezali nzete mososo taba bon wana eske eza na badifférentes cérémonies parce que bacérémonie ezali dimension par dimension ozolanda na bokoko na biso mpo basala sacrifice ya makila seke mpo ezalaki ifo basomba bomoi esika baboma mutu baremplace ebwele lelo komona soki famille mibale bakoti boyokani ya bondoki bakosala cérémonie ya ngulu to ya ntaba mpona kokata boyokani wana soki bato basangisi makila ya bondoki fo basalela nyama don nyama bandaki kosalela yango mpona soit kopurifie mboka ekoti na mabe moko epe eleve soit bafamille moko bakoti contact moko ya makila do apene bakosala sacrifice ya soso soit ya ngulu soit mpe ya ngombe ozolanda me ya mutu te soki eloko na bino ya bokoko eliaka bato eza ya biso te soki na kati ya eloko wana molimo eza kuna eza ya basete na biso te eza ya bamindele wana eza kaka ndako me oyo eza na kati eza ya biso te parce que eza je moko esalamaka na royaume Congo ntango baye kokocha biso na colonisation biloko na biso eliaka bitabe mbila tsamba makasu makambo eza ebele esalemaka alors biloko nyonso wana tosalelaka ezali mpona kodedie sacrifice epai ya bantité na biso parceke epai na bango kuna eza bato yango omoni epai na bango mpo nzambe alimbisa bango na masumu banyama nyonso baabrahame baeli bapesa ekoka te seke kaka ifo makila ya mutu etanga
po masumu na bango po mabe na bango ezala po masumu elimi po mabe na bango ezala léger to mona ki ke na ngambo na bango mutu oyo azalaki sacrifié mais pas na biso te le biso soki mabe ekoti mutu te akendaka chamba makazu zibu biloko eza mo ebele matondo bongo na yoki pe tolobaka mingi na nzela Congo mwasi oyo amati ngomba na terme bolobaka ngomba na boye bato bazolanda eza neti mwasi aza na baperiode na ye akoki kokota na wenze te akoki kokende zamba te akoki kokende na barond point na bacarrefour te donc akoki kokende na cimetière te mpona nini bon nakopesa réaction ya mokuse mwasi oyo akomi na ta période baporte ne nyonso ezalaka ouvert baporte spirituelle ne tout ezalaka ouvert na moment wana mwasi akomaka faible aza na facilité molimo moko ya mabesa nini ekota na nzoto na ye alors po aéviter ke lobi azala envoûté to abota molimo moko boye il faut baprivilégier ye na bisika nyonso oyo esanganaka bato ebele po esika nyonso esanganaka bato ebele ezalaka mpe réunion spirituelle ya milimo ya mabe to ya malamu olandi bamibeko eza ebele engunza oyo aza na kati ya mibeko akoki kolia fufu elambami na mwasi fufu mwasi alambi akoki kolia moto bongo baye baza na basi na ndako non eza kozanga bokoko na biso nde ekomisi biso na baproblème eza na bato mosusu bazosouffrir lelo eza likambo ya papa te mama te mais ezali kozanga koyeba mwasi po alamba fufu ezalaka na eloko elekaka wana akozwa nzungu atie na se azwi makolo na ye amatiseli nzungu azwi se ya makolo na ye afongoli vous comprenez parce que ntango azobalola fufu énergie négative ezowuta bolimbisi eza vérité euti na partie intime ya mama mbala moko ezoatake fufu yo oko lia ato banokende kope osimba te ela yango moni bato baza mayele bazwaka baboya mibali ya basi merci lelo bon nalobi teke mpo nabebisa bamama balambaka na restaurant po eza bato mosusu oliaka so fufu te eza vérité nyonso soki nalobi na bano kotanga balwa na baprincipe eza ebele ozolanda eza ebele eza na principe mosusu eza simple tige ya kombo jamais okozwa yango obuki tige ya kombo olongolaka biloko efandaka na mini ela munoko na yo ekozala su na efe te ekozala su na pouvoir te liboso ya bangunia parce que kombo oyo osokolelaka ndako olongolelaka niei ozwi tige otiengo na mini seke okoinfecte munoko no ezala na biloko moko epe négatif biloko so na bandi biloko eza na bamilio ya baprincipe donc okokuta ngo kaka na nzela Congo olandi na nzela Congo donc baprincipe eza ebele parce que na mbetu ya libala ntango moto ake kolala bamatelaka na mokongo te ke ofandi boye na mbetu apres olali batalaka mbetu parce que mbetu ezali motuka oyo ememaka biso na monde ya bareve epuis na likolo ya mbetu baniataka mpe makolo te na likolo ya mbetu ozala donc oyo eza kaka mwa besei mpo na kolobaka religion na biso tozali na badimension ya baprofondeur oyo bato esengeli bayekola tokozala so na mposa bamama leki ya bandoki te mpo mosu eza nango mama leki te parce que mokilo eza na principe eza na baloi eza na prophète moko te mpo azalaka prophète asala miracle atonisa moto azalaka na nzala oyokango te ono mutu moko boya banolia ta pa ke na mosali moko ya nzambe papa na lieta pe basimbi alobi na pambo ndio tika libumu etona pe mutu ayoki posa madeso ale musulu fo pesika biloko kolia le lingalo bake na mokili o eza na makambo mususu oyeba te soko sali lango loi condamné matoni yango moni bakoko na biso bazalaka ba religieux te et bazalaka ba spiritualisme merci beaucoup partout bozolanda biso partout bozolanda biso papa Pumbulu bozolanda biso Butamatomina bozolanda biso ba chef spirituel nyonso ba papa Nkusu ba Mbutama Sambukidi ba tumwa menga ba ndeko na biso ya DKB ezaka makambo nzila Congo nyebele zalaki ya koloba mais tanza muke ebele zaki ya koloba tanza muke o eza ba épisode na ba épisode poso to bito zwa papa abanda koloba c'est que to lali awa po ebele za ya koloba
tokomi presque na suka ya émission na biso na pesi bato nyonso bolanda biso bambote partout bozali monde entier na air nyonso bokuta biso topesi bino bambote belé Dino Prêtre topesi bino bambote belé Jeanne Maponda na Canada bambote belé Fifi Vangu topesi bambote belé place bozali Lorette Maponda Nicole Maponda topesi bambote belé tokomi na suka ya émission na biso tokopesa papa apesa biso maloba na ye ya suka po tokoya lisusu ba émission ezebele maloba na ye ya suka ameka mpe ko expliquer biso te ko expliquer te mais apesa biso kaka mot de la fin na ye en plus apesi programme ya église apesi numéro na ye ya téléphone po na batu nyonso oyo bakoluka ba rejoindre ye po biso tokoya ba émission ezali papa o pesi matondo mingi eloko moko kana koloba nazoloba kango plusieurs fois ba chef spirituel nyonso nzila Congo to sala effort to sangana parce que mfumu kimbangu akokisi mutu nyonso te mapesi biso ndambo oyo nga naza nango bokozala na posa nango bino bozala nango na kozala na posa nango parce que mutu amikokela na nyonso azate tangu yo chef spirituel to ngunza olandi émission oyo nga na sali oyoki makambo nano yokate ngombo yango nano te oridikila ngo nano te parce que nzila Congo ezali ebale o ezali na bambisi ebele membisi musu baliaka mususu baliaka mususu eza pona ko bixela mutu eza mususu pona ko kota mino eza pona kamba santa mutu donc na sengi bolingo na bama ndeko na ngai ya nzila Congo ba chef spirituel nkangu to tika ko yina neza nango importance te o ya leki no biloko wana to longola ngo na linga pena te biloko wana ezala biloko wana to longola ngo biso Congo ezali Ngunza Ntoya tofandelaka mingi na bakongo posima na mwanda mais soki toza awa na mboka Kinshasa ezali pona ba programme ya molimo par rapport ya makambo fumukimango tindi biso donc tokopesa mbote na bana bilaka nyonso ya mokili mobimba kobanda Cape Town Allemagne France États-Unis bino nyonso oyo bokozwa libaku ya kolanda Ngunza Ntoya topesi bino bambote bandeko baze bele so na bandiko tanga lelo ekozala mingi passe alors soko libozwa Ngunza Ntoya numéro ezali 081 031 64 93 081 031 64 93 085 88 23 617 085 88 23 617 na WhatsApp tozana 097 33 79 921 097 33 79 921 na pesi mbote na bana nyonso ya DKZ kobanda Mwanda Boma Matadi Kinzau Kinshasa et puis tobosanité bandeko nyonso bazali kolanda biso et puis Ngunza Ntoya aza elenge maza marié parce que bakomona gère pona musala ya molimo soko zana ya kobala te ezali sine responsabilité le bakoko na biso na kala bakopeso charge te soki na nobalite wana eza entre parenthèses donc mama na esika ozali mama Lunda Mpanzu na mwana Ntoya Wasilwa bambote na bino et puis tosuki awa mama Lunda Mpanzu ngape na bagisi bambote zela biso na mwanda kuna tokoya tokomona na boye ekozala bien bombeli biso babibwati toyoka kuna na mwanda tokoya oliango kuna en tout cas na pesi bino nyonso bambote partout bozalaki émission biso comme na suka tobiki émission zelengi makasi ya kolobeza mingi mais tozomema malembe so tobito mwana soka botami bopesi nyonso mbala moko ekozala bien te c'est que photo banana na miliki mabele tokomata miliki toke poto tobani mwa supu fufu ti tokoma na bakwanga batu musu bakoma na bagene donc imeso tali mwana na bomwana amelaki yango te tsamba ngunza eza mabe ngate mna lobi toyoki o biso bangunza tomelaka teme tomelaka ntsamba po eza bokoko boyoki balobe eza mabe biso toliaka ka likazu tala likazu nini olia tosuki wana na sima ya kamera ezalaki the best Cédric atuyekula na machine ezalaki na montage kuna ezalaki ingénieur facile oya bino simple serviteur simple chroniqueur simple journaliste azali boso na bino na kombo ya Alexis Mananga oningo komela ngai na Facebook ke na Alexis Mananga oningo zwa biso na WhatsApp numéro na biso ezawana émission na biso bosolo na bonzambe o ezali kamba bosolo ba prophète ba pasteur boya to loba to pesa ba contradiction papa jusque là non mutaye ko contredire yete batu nyonso tozo l'excellent émission jusque là non boye ko contredire bangote pasteur Dadi tozawana nakoya to loba en tout cas merci beaucoup d'ici là portez-vous bien